Olakisi deyake yo nde mwasi na nga. Ah. Bosepelaka baa mwana kitoko, mwana ya mipenda bien, a vrai chéri, sika na kota bandima nga. Ah! Maluvanga na hotel nani ya moyo. Nayebisaki ochange Kongo te. Nga na ndako na ngai nakotikalaka anoke jamais komona yo oyelanga 21 heure awa. Mboka nini président aloba ministre aboyisa yango, me mpo na nini bayindo babungisa bonzambe na bango? Na ntina nini? Nayebisi yo, tika Maluvanga. Nayebisi yo, eza mbala no liboso na mona oyo oluka ye. Donc ti mpe olongo pene makolo mpo na bino. Ouais, parce que lobi namonaki yo, nabetaki yo kara na ngai, nasala mabe. Fasala yango. Parce que lobi namonaki ntango oyo oluka ye. Okite matanga na otika Maluvanga te. Soki otiki Maluvanga te, ngai nasala mabe. Yo osala mabe. Parce que Maluvanga amwasi na ngai awa, azaka bamomi oyo ngai nabulaka, natia bapalin. Donc yo nde oza boye, Maluvanga nosimba yo apeti na ngai. Nga na apeti na yo na mamani, nga oza apeti na yo, yo kosi na leki lokwanga ezali no mwana suka mosi nga nzela na kotemisa to beti mosa Maluvanga. Nazoyiba te, verifie. Tozali bantu, omoni nzitu ye muntu isengaka te ikangama na biloko moku moku kaka. Lelo kuku parpare iloko boye, lobi usianzie iloko mosusu, yo ozozongaka kaka na biloko moko. Mokolo wana todie fufu na poivron, lobi ulambi fufu na épice, ukoluka ata ndunda moko. Est ce que makambo oloba koyeba yango, hein? Poivron na ba épice, si poivron mpe ezaka épice. Omoni pilipili oyo ya vert ya monene wana batekaka na wenze, pilipili oyo ya vert, si yango nde poivron. Ngai nakanisa yango mabungo ngombi te. Nzambe nanga, banda kometa ata mokolo boyebi mabungo ngombe te. Non, na français, na français. Ah, pardon, yebaki na poivron d'épice mpe esi navandi bona na matungulu na tomate ya pamba tolie. Omoni Maluvanga, ngai alingaka ye, nalinga ye banda kala, nakozala mandefu. Ngai na pesi na yo te, bozoni na ngai oza pesi na yo na mamani. C'est bon, tout justement. Maluvanga kone waza wana, ye mono oya na mwasi na ngai, olakisi deyake yo nde mwasi na nga. Oyebisi olandaka ye sikisi mpe bastructure ye mwasi ozomona. Nazwi yango te mpona olakisa yo ke amomi na ngai bebe ekoki no mosika te na biso mibale. Yo moko pona vraiment John aza nani. Omo nde tolati biso mibale couleur moko, donc yo moko pona oyebake John aza nani. Talaka, nazwi da de bisu, nakozwa ya misato bebe. Mpona sepelisa bino, nasala bino te mpo sepelisa nga. Yo mibale, yo oza mobali na nga, ça va bébé? Baby de baby. Yo Ah, ngai oza bébé na nga. Mpona okanisa épice ezalaka ye ola bakwa. Maluva. Eh? Maluva, vraiment. Hein? Vraiment na ndako oyo, yo nde papa, yo nde mama, biso bana na yo otondeni Maluvanga. Ata yo moko vraiment. Depuis lobi obimaki, ta ere ozoya. Ah, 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 ah. Kanga koloba te, koloba eloko te. Maluvanga, vandanye, vandanye, nayebi te soko biso tokoma papier mouchoir na yo to tokoma tapis ya koniataka makolo. Nazo zila nanu mama alobi bien, obiemi kobanda lobi, ozali mwana ya muntu. Tala lere ozozongaka sikoyo, lere yango boza kozonga nkontrema nini lwa te, tidiko ya pamba na karisu ya pamba swa batiaka te coran. Place nauti, boyebi te, bodistraire nga na makambo nga na motu. Badistraire. Tata Nzambe e mwana wawo kumbika nganga to mbonga, eh? Mwana aza lukula, tukamata ye epai ya nganga, bakamata esprit moku boyi, babambiki ndelvi na libumu pu esprit ye kobima. Sikoyo oyo mwana ye ndenge nini? Mwana mpenza azali na babosi lukula biso, akoki kolwata ma eloko. Mwana oyo alwati, abimi nango bibanda, lobi azonga na ntongo. Okanga nga foto su metime. Yo mpe kota, kota na foto sunge, foto sunge time oyo ya Shooting to shumeting. Comprendre koko donc lingala ekoma epasi. Eh, pardon, shooting. Ah, pardon. Eh. Lumangu. Yaya. Yaya de yaya. Nati semeki na ngai. Kana zike. Papa. Tanda ya papa ba Mokilo na nga moko ya motema. Applaudissez. Applaudissez de moi. Kimi ali eh. Comment ça va non? Moi makasi. Bokilo oyo ovanda. Ya kovanda wa mama. Napa pembeni na yo. Ok, d'accord. Merci maman. Bon, yo ovanda awa. Yo pusana. Mote na katikati. Mama boni. Oza bien. Nasepeli komona bino. Ça va? Mama, ndenge na ye awa, na ye mpona ndenge tosololaki la fois passée, nakumbi après akoko ya nakende kobala ta mosuku. Deja nakomi prêt, yo solola kaka na banoko, na bamama leki, bamama kulutu, nalingi mutu moko ata zanga na famille ya tata na yo te. Nga moko nakokende koluka bango na kote na ye, nalingi mutu moko te azanga na boyo ye azangaki. Moto akozanga ali te. Nakokende kosolola, nakosolola na noko na yo Chadok Eikangu, na noko na yo Zozapata Bikupa Mboko. Félicitations yaya. Eh, pardon. Yo ozala na yebisa ngo lino ozala na nati wana po jour wana eza jour na yo, eza yanga te. Tika mpona eloko na ye. Azala mva zendike. Nga mwana oza na nsima mpona kosimba bwana. Ah ok, ozala faux couple. Ok, d'accord, na comprendre. Ma fille, viens. Ebongo yo olingi ozala? Mama, eza oyinda mama. Ngai sikoyo botenga wapi? Ngai nazala nani? Bino moko boponela ngai nazala nani. Mama, zela nano, nasala na ye mpona kota. Ngai mpotoko. Mama. Mama, fo tokola monene. Yo lokola kozala organisatrice ya banini, mais nakosangisa ngo na Shalom Event, eza agence ya baorganisation mpona bamariage, anniversaire, peu importe oza nango. So ocontacte ka bango, tokos nakutani so na bango. So olingi koluka bango, betika na Facebook, betika Shalom Event, omona bango wana. Mais maman, Sylvie azo namoni santé malamu te, comme soki akondi lisusu. Mami, so moto aluki nga, abenga nga. Maluva, Maluva, zonga nono. Bizonga nano ala, tobengo na bizongana. Maluva nga, ta yo moko. Maluva nga, olingo lakisa so nini na ndako mpena? Olingo lakisa so? Mama, nayebisa ko eloko, tokokufa na question likolo na ngai. Mama, moto nde kokufa na mabala otambola nango. Maluva, obimi lobi, oye kaka sikoyo, et puis okoti ochange kuna. Osokoli, osokoli nzoto na Nzambe na ngai. Maluva, olekisi, olekisi. Papa, nalati mabe, nalati mabe. Maluvanga, Maluvanga, pardon, nga moko tata na ndimi, zongisa ata kikutu ya luge olwataki wana lelo yake wana kutu mwa bien boye. Mwana ya muntu, mwana ya muntu. Bosiko nde nalinga te tobeba na fort na bino. Bango alata biloko na nga, botika nga azala kimia. Bosepelaka baa mwa kitoko, mwana ya mipenda bien, a vrai chéri, sika nyonso nakota bandima nga. Oyo eza ndako. Mama, ezaki lelo. Oyo eza ndako na yo te. Nani? Maluvanga, oyo ndako na yo. Kanga monoko na yo, kanga, bazobanga yo. Mama, kokanisa te soki otiki mipendi libanda nde mibali bakolanda yo. Eza vi na ngai. Zila, zila, libala mpe okamata yango boye te. Bonde. Yango wana omoni shanzi ebele ya mabala iyede yo urata yango. Zila, tukane maleme lelo. Clovis Lomboto, business sapologie, lelo yaka bala ye, eloko alobaka nini? Elateli ya mwana eza bien te. Seke simba. Tolongwe wana. Ukende na salon top elegance na yolo wana na sosa ibadani kule ciseau d'or ukenda wana mwana wana tala yo ndenge okendeki basala yo maninkili alubi asepeli abala yo nsima ya mikolo mibali ya pamba oke kotambola na soko mpe kadeso ya pamba alobi eh, eh, papa oyo mwana ya mwasi ya kobala te. Botemisi nga na moi makasi boloba oyo eza nécessaire mpo na bino mikoso bokoli mutu na bino ebujaka. Maluba oh. bazobanga yo nakokota yo nakokota yo mpiedi nakokota yo mpiedi uyoki uyoki tozobanga yo nakokota yo mpiedi oyo na mutu nakokota mpiedi nakobanga. Kasi nakobanga bo ezanga mo. Kenda lokola biso tokoma bana na yo. Kenda kenda marche. Nzambe Père de gloire oyo ezali tentation. Omekaka Job, Job azalaka mondele, ngai naza motu mwindu. Mpo napengwa ata lelo eloko ezangi ngai eza te. Otinde baninga babuta bana ngai otindeli nga maluvanga e maluvanga tala makambo abalusala ndelvi soki sondikiso ekamatami te mpo na maluvanga ngai luba na miboma na ndako oyo otikala na maluvanga na yo oyoki nani bazoluba na yo kamate dineti wana lukula masene to lukula infirmiere ozolubaka na ngai ngangi na ye Na tina nini? Sese Mobutu akimaka mboka lifala na motema bien reconnaissant lomoni topesa Lumumba RDC loka makasi mpe tunangula bwana na beto meyimba. Mote nga abeti yo mote foto nga abeti yo nga abimi bengo oyo ah, zela zela nga mona Na frapparo déjà. Zela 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 moni Kadegre na obwaka ba ba photo na Facebook. Fimbu ya fimbu tika. Oh ndia boye kafuna bongo na takomi. Taille déjà. Chandi o eh o ni. Kota. Kamara eh. Mama eh. Kamara chocolat. Omoni moso kumsi. Mwah. Esuka, esikeli eza droite na ndeni. Esuka litabisu. Mwah. Yo mpe malufa. Nino. Ah, boye. Ebinga ngo ndalinga na boye. Tosoni na Ata esengo kutu. tika esengo ezala. Oh, kaleso. Nani? Oh, kaleso. Kilelo? Yo so osala kilelo to osala kilelo. Ah, Oyo eza kilelo to osalela fo olata Banda biloko ya nanu, boye. banda nanu. Bebe ça va? Ça va? Eki naza mwindu bien. Nalela ye fort. Eh, Mwa mwindu na ye wana. Ah, mwa moke. Eh, mwa Eh, moke, kata yo tambola na ye. Kata lisolo. So nazwi ye. Nasombeli mafuta mwa ya bien. Nga mona koti na botika poni bilamba. Nga mona sali ye. Po asa deja osala mama miyeba nda aza te. Tala pona koso te na kraka leki na ye. Jour akweya kaka na puni na nga, aorate te na oleka ye. Maluva ngo juste na mel comme. Vie na nga. Bino ba tonton yo. Ba papa yo. Bana mike yo. Ih, kama na etika mike ozala ba koko. Bino nde moni bango te. Moni ba koko. Kotaka emission. Tala, moni koko akolia na ba mbongo na ye. Faut tolinga mingi ba koko ntango akufa biloko ni nyonso nga nazwi yango. Bino babulaka te. Ba koko bawumelaka te, bakoma da pena kokufa. Ndeti nga so nalinga koko, moni koko pena ngunzama wana pena kotambolaka te. Koko nga nazwa nde wana. Vrai poule. Yo bula te, poso ndeni. Touche yo. Obengi kana sika te. Nabengi na crédit te. Yo mama mobimba boye. Ozanga ata 1000 francs ya crédit. Mama naloba yango. Bana kozanga mbongo. Olingi kokamaka na mibali moko moko. Faut ozala mibali ebele. Kondi futaka. kwa bonye nga bakoko nde sio. Oh, mais ça fille. Siko oza sans fois te. Siko totambola nga na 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 ngo te sa Siko bongo totambola ndenge. crédit obengi ye. Après crédit, okoma sika na maboko na nga. Bila na maboko na nga. Eh nga okoko. Touche yo kama na olivara. Bisala yango te. Na boko na te mama Kama na bibali fi. fumala nte wa kondi. Ba geste te na sala ngo na te toza. Tiens, c'était. Ngo mbongo te. Toza bien. Eh yango tikala. Eh, nani ati? Oui. Wala okutaka nini abongani? Bola lokumu ya Congo na beto. Le pays ne marche pas. Peuple congolais. Yo pena nzembo pena ya Manda Chante Selina pe ayembela nde yo. Okosilisa yango. Ngam napesaki mbongo asalela nga nzembo. Nga appel benga tokende. Kama na ngai ye mwasa mwindu mwasa kitoko omoni mwasi okumisi nzambe mwasi na bakalite moko ya ye moko position ndeni mwana mai ofandi kaka bope position te Eh, nana naturel malgré tout alelaka na mbongo te azaka nde aza bongo biso tokozwa charge na ye te mwana mama aa na mibali non position lelo faut tochange milieu mais yo zela biso kaka place wana c'est bon oyo azangi mbongo fa na ndako surtout na moi oyo baninga baokita mwa biloko mwa ya fio. Bonjour mama nayaki kala naturel yo bombelenga ki mama azali na kati. Eh, aza mama na yo, aza mpe mama na ngai, mama ya biso nyonso. Yo kozanga lelo, ngai na sauve mama. Mama akobeta mpe libaku, bebe asala accident, bamemi na hôpital, ngai na odepense trop. Eh, mama nayela ko eloko moko boye awa, nata mwa jus alobi. Eh. Tokendaka te. Sika wumeli kuna makasi. Maman chérie, toki. Maman. Toki. Ah, naturel. Naza na besoin na kowumela bisikoki te. Te mama wumela te, eza kaka moninga na biso atiki aza wana tomelaka mwa moko moko kaka. Nalobi naturel awumela. Naturel, nakati obima ye. Mole tobeleli ya kukuna poisson koyebana na ye kopesa ndo toli. Ça m'adresse le cœur devant notre pays n'est pas évolué. Je garde espoir qu'un jour la souffrance du Congo va diminuer. Misala ezate, mais comment veux-tu que le pays soit émergent? Ben, je n'ai belé batengi qu'il a cité à cause de manque d'argent. Misusu mayele ebele mais koka kotanga ezali te. On vous a voté pour boloba, boloba pe eloko te. Bomba, bomba, mabe, vérité polele. Nazali kobanga mutu te na yende kopanza sekele. Tomole bendele pepe pe sokosa mwana ya mboka. Mais sango nezomodisa po bofungola makutu boyoka. Hein? Hein? Bofungola makutu boyoka. Aya, yebisa bango bafungola makutu bayoka. Mboka nini yo? Mama na ngai nzambe bo bana tosi bozalaki ya Embouteillage ya buzoba. Omwana bobengi ngai na epa mama bokiloka lisoleki ezoli likambo libala ngai aloba nkolobi te mama e biomeli badepose lomia na ngai yo na ye ngako osikika bonuine osala na basantima te atala mpe note kosepelisa motu mpo kaka nazala ne mpo nasepelisa te yo te molibala siko mwana mama wana na te molai na osala osisi to kaka carrière noka pamba boye mpo soi disant mobali akoma kolinga te ezala te na age no yango na bana mobali Tolongwa. Eh, malubaka. Mwasi pembe. Eh, mama eh. Papa na ngai kuna bali. Oh, libala. Nakufa. Bayindo babungisa bonzambe na bango na ntina nini? Seseko Mobutu akimaka mboka likolo na motema bien reconnaissant longo nde topesa Lumumba mboka nini? President loba ministre aboyi sango me mpona nini? Bayindo babungisa bonzambe na bango na ntina nini? Seseko Mobutu akimaka mboka likolo na motema bien reconnaissant longo nde topesa Lumumba. Le miroir dit la vérité mais kosa Shaka Zulu. Mon pays vit dans calamité mais ekoti mobulu. Misala eza te kilesa malonga te ekotisi kuluna. Bozuki bokonzi bosalela peuple toujours ba argument ezanga. Eza mbasuka. Na olinga camarade na kati ya ndako oyo te. Oyoki? Combien de fois na opekisa na ye? Hein? Moto alata salite bongo. Nde camarade yo moni otambola na ye wana. Hein? Na quartier bamona biso banani. Oyoki? Eza mbasuka nalingi kutu te naturel. Mokolo mona mwana mwasi na awa. Basoda bakokanga nga. Alani bien mama. Bien wana epa na bango moto azali kozala bongo te. Azala bien. Bien habillement wana. Moto bien habillement na moto wana nzema azala bien. Eza basuka na boyi na ngai ye. Nayebisi yo bo. Alani bien mama kaza ko ya ndako kalo yokanga. Nayokaki bino mibale bosolaki non yo mpo ozala na mibali. Naturel. Nayo mpo ozala na ndumba eh. To bandi lokia kindumba. Ka naturel. Omoni mwana na ndenge aza bolesa alemi neti ba parents na ye. Epai na ngai esimba te naturel. Oyoki? Nga aza mama ya mwana wana te batikali lesala beba bongo ngai te. Mwana kufa mpo osala biloko nayebisi yo kaka bongo namona makolo na ya te. Mama nga kuna tongo ti ozokota awa tongo akoti avandi yanga na bimi na kei. Nazala nazala te so mama osala koti na ndako bengana ye. Nga mona ndo bengana. Ena ndeni. Oh. Comme non. Tala naturel. Aleki no so amoni mabe aza nkolo. Moto mabe deja botambola na ye. Ana droit oboya oyoki. Tala zoa nga nde nalobi. Mwa mwasi na makolo na kati ya ndako abima. Epuis naturel yo nayeki camarade namona te. Boyi buzoba salite bokofingisa bato. Tala oke kanga monoko oki oki donc makambo na ngai etali yo te nakokɔtaka yango te. Éducation mama pesa biso na oyo ya ye eza ndenge moko. Oh! Pardon. Botondisi mbongo leta na bapoche, boyokata mawa na biso na pale, biloko eza te, repas konga na poso. Ezalaka te, papa. Donc makambo oyo eza kose passer na kati ya ndako oyo, yango wana. Biso moyen te, Irene. Moyen te. Koma mama, papa Malufa, nga lekela bino na mutu. Mais papa, traite nde obande otraite nga te. Nini nde Kotraite, tozosala? Kotraite ndenge na banda otraite, nde nazotraite ye, po soki abeli hôpital moko, yo obanda okamata traitement ndenge moko, ye mpe soki abeli akamataka traitement kaka ndenge wana. Nazolobela na éducation, papa. Yo olakisi nga éducation ya bien. Tala no accoutrement na nga, nalataka très bien. Mama. Façon na nga eza Bongo bien. yebisanga Irene, ye tokobokola ye nde mosusu, yo ndenge mosusu. Yaya, sika nde tobokola, nde tozobokola ye. Ye éducation soki azolokota wapi, tozoyeba te. Asisi so mayele. Eza na biloko oyo azomela, papa. Nga boboyaka nazala na bacamarade, natosa bino. Sikoyo makambo ya minene ezoleka awa, mpo na nini te bobenganga kuna na ndako na nga libala na ye, nalakise mpenake azalaka na yaya makasi oyo aleki ye, ya koolekela biso na esprit te, papa. Mama, Ah. Ndeko na yo, soki omoni tobiangi yo mpo biso tosali fraude nyonso lokula bamuti, tokoki te. Eloko etikali na Maluvanga, atambola mokolo mosusu bolombo. En plus azopona mibali te. Maluvanga aza na mibali ya catégorie nyonso, ya domaine nyonso. Maluvanga aza na mobali ya joueur, aza na mobali ya professeur, aza mobali ya kuluna, aza mobali ya maître, aza mobali ya chauffeur, aza mobali ya lesevele. Sikoyo eloko nabangaka, un jour akende kolinga mobali ya Justin, soko baswani, bakosudele ye biso ye mikolo mosusu. Mama, oyo eza nini? Mwana ye ndenge nini? Mama, tiaka ye ata na baprière. Maluvanga, eh? Yebisaka ata Nzambe moto akela ye lokola azoyoka biso te. Toyebisa ata Nzambe to mosusu Nzambe osala quelque chose kati na ye. Maluvanga akenda kutu na mese, alinga sango. Sango wana bayebi asalaka zete na makambo ya basi, alingaka basi. Maluvanga alinga ye. Oyo nini yango? Toya koperdre Maluvanga pamba, papa. Nalingi nayebi te, likanisi na nga soko ezali mabe ya mama Andersi. Nga namoni Irene ukamata Maluvanga, avanda nanu epa na yo mwa mikolo comme ça. Bokilo lokola azali nanu elenge, éducation ya bokilo na oyo ya yo, nakanisi tando mwana kokochange. Éducation wana eza bien, idée wana mpe eza bien, papa. Nga mona yebi ndenge aza wana, ntango mosusu azomonela bino mpo bino si bokoli, ayebi ke baaventure wana osala mpa na ngai te. Mema ye na kuna, omoni mpe lokola namona bokilo azalaka matata, ntango mosusu matata bokilo wana akochange, mpo biso vraiment mayele esi. Baluvanga bandi komanke ngai mpo nakomi na âge oyo, mpo mbadi bikomi pembi. Lere ngai nazalaka jeune garçon, Maluvanga luba na quartier kutu baza kobanga nga. Lere wana ntango ezalaka soku na longoli kaka tolo boye, tala soumise, tala soumise. Maluvanga alingaka te. Balongola tolo. Mama, ukamata ye. Oyebi papa, makambo natika yango te, matika nao naseka nanu. Sala na ndenge, sala ndenge osalaka wana. Na opesa pa mama. Mwasi na nga. Omoni, toa mibali, c'est pour cela omoi na ye chez nous, mwa master na ngai. Non, c'est pas un problème, mwa master na ngai. Donc nde kaka nayebisi yo, pardon vraiment, tikelanga Maluvanga. Aza mwasi oyo nga na okonte nazala na ye, so mpe Nzambe asukli na kobala ye. Omoni, esalaka bien te ovivaka na mwasi moko boye, mais oyebi ke mwasi na nga abimaka na jeune moko boye. Oza masa, omoi la fois passé tokutanaka na ye, tokende na bandenge moko ya koganga, koswana. Non, navandi vraiment na masa na nga DJ Meshak N19, ayebisi nga ke non, Hervé Kina, kende solola na master wana. Na se renseigner, omoni ke na ye oluka yo auparavant na nda obenga o petit, omoni ke na miniti oyo na obenga o master, parce que nayebi eloko eza bolingo. Donc Maluvanga mpena aza master na ngai. S'il vous plaît yaya, tala nga na semilie na misu ya bato. Tala master, tala ye moko Maluvanga, amomi na ngai, amwasi onga na opansi nazala nde na palin. Tikela nga Maluvanga na vivre na ye, pardon vraiment. Donc oyo nyonso yo omoni osenga nga nasala, na osala mpo na yo, pour ke nga natikalaka na chéri wana. Nandimi na nga babenga nga yuma, babenga nga toroke ya mwa ya kobondela mbanda na ye, ayaki kofukama liboso na ye. Nandimi na ngai tikelanga Maluvanga. Naotala te mpo mambo oloba ekota te. Ya lokola bisi kayisi disu, kende kolukela nga tonga na ebale, eza déjà impossible. Ofukami, oyebisi ke nyonso to karisi na osenga yo mpona tika Maluvanga, osala nini? Opesanga. Sikoyo yo ofukami, nga so nalati pembe, degré bolingo azoba Maluvanga liboso portei na biso, tosolo nosala pembe na ngai. Omoni aza boye, nalali. Esuki bongo te, nazwi maboko nakota kata terase. Maluvanga nakotika ye te. Mpe na permettre na nga maluvanga lingano mibali 8500 me nga mpe nasala kaka. Esimba te. Yo netika maluvanga. Luvanga mwasi aleki basi nyonso. Mwasi ya pembe. Mwasi aleki kokota mpe na terase mpo na ye. Ta moni eza na milongo oyo ezali na malembe soki na mabe biso fasi soki kutu nga moko nakoti na kati ya terrasse mpo soki nyonso sikoyo mutu nakoti na terrasse mpo na maluvanga ezanga Kotanga terrasse. obo yango sala soin. Non, koto na otsa monoko te, nayebi ya pa na bino ya peni na bino osala nyonso olingi bamasa peni baoya. Mais masa masa omoni nga nga mpe na meme esprit na yo okopa loko okende yango boye nga mpe na omema yango boye. Wana mobali nga nayebi eloko na osala mpo maluva wana eloko obangisa nga te. Nayebi eloko na osala. Namema namema maluvanga epai ya mama Françoise Ntielele, mwasi ya kitoko, ayebisi nga Karis kotalela kaka maluvanga oyo oyo osala nyonso tuko perdre ye te. Donc cela veut dire que nyonso tuyo osala. Okanisa te ke nde nabeke to na vie na bino naobanga naobango te nayebi eloko na Soki mpe batomboki bokima moko moko boyaki mboka mboka moko tokotikala eza bina bikama moliko ebeba mwana na mwana boyebela beng beng mboka nini president loba ministre aboyi sango me mpo na nini bayindo babungisa. Nga vraiment naza na problème ata moko te na makambo nyonso osoli na yo. Soki nakoki koloba na yo ezali kaka ke Maluvanga aza leki na biso vraiment na Tango natalaka ye na raisonnaka mambo ebele serieux mais du fait que azalaka mosika na biso moyen ya kokokisa ba projet nionso pa na ye eza te. Mais nga ndenge naza boye oyebi nga bien Irene depuis tolingana il ya de cela 7 ans na ba aventure en tout cas na nageaka na fleuve ya aventure te. Obanda dejà kobende matoyi wuta mokolo oyo yo okende kozua ye na nzela nzela bendaka ye matoyi ke awa ozokende epa Joseph. Joseph alingaka ba aventure te. Parce que ba erreur na ye nionso asali epa ba papa. Omoni nga esalaka nga pasi heure moko otala age ya ba papa na mama. Maluvanga azo parvenir kolobisa bango du matin au soir. Aya awa pa na biso, biso tango tokobanda kobenda ye matoyi wana parfois akoko changer. Chérie, omoni na minute oyo biso okomi lokola ba parents na ye. Donc faut alanda education oyo eza na kati ya ndako. Ayebi nga très bien, nga nasalaka ba jeux te chérie. Ah soki ameki aondima te makambo na osali. Kuna azomona yango mpo papa na mama si bakoli. Eza na sens te bebe. Yo yebi education oyo nga naza nango. Ezokamwisa nga Maluvanga azwi education ya nani? Papa abetela biso masolo na ye akola bongo te maman pe memement mais maluvanga bebe nazo yeba te mais ao comprendre te ya ko changer comme eza ki bomwana yango ezo sali ao changer ao changer ça va bebe naye na obima to yebi eh nga bona nga obima wana te. Bon, na nasokola nanu nazo. Chérie, omoni nalingi nalata robe otala eh. Omoni nalata robe nalingi ezala oyo boye. Te oyo te, change na mosusu. Yango oyo. Ezala bien. Omona nga na. Moni nga mokolo yango nalata nalata veste ya pembe. Nalata veste ya pembe, chemise ya pembe, gilet ya pembe. En plus nalata cravate mais nalata nez. Ebonga reine onde nobima jour na chérie. Maman nzo mutu mosusu azoteka ngai. Yango bapesa deja mwasi ya taille. Mwasi azanga defo, mwasi ya mbunzu, mama mwasi ya taille. Sikoyo yo sikoyo yo sikoyo zwa mobali mo aza aza na mannequin. Les deux aza na mbinga. Mannequin aza mokie mais parmi ba mbinga nazali. Claude Mashala. Mobali yanga papa. En plus naza besoin feti na ngai bato baza ebele te. Nayebisa da mama na, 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 na famille ya mama baya 10 na famille ya papa baya 10 na bainvite ya nga na yo lokola bazala 130 plus famille 10 ya nga 10 mpe na, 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 na famille na yo bato baya mingi te. Naza besoin bato na fete ba dépasser 200 personnes te. Chérie, nakosi faveur moko. Ata moziki bato baya ebele te mais naza na besoin moto moko azanga te. Non. Fini lokoto maboko pete eloko pamba. En plus, oyebi ntina na nalatisa baki oyo ya. Ya fiançailles. Fiançailles. Ok. Nalatisa yo na plaisir te. Hein? Mais eza pena eloko ewuta na kati ya motema na nga. C'est vrai. Hein? Nde esala nalatisa yo baki oyo. Parce que baki oyo esuka awa te. Elongwa baki oyo ya fiançailles ekoma pena baki ya alliance. Anno. Pour moi c'est anno. Tala secret. Komona yo nde na vivre na yo namona lokola comme si liwa eza te. Hein? Ya solo. Te ah, kala secret soki nazo flatte mais nakokoma ti na ba niveau oyo te naya kobala yo. Nabi eloko ekokabola biso soki basombaka liwa ya mbongo nga nakosomba liwa mpo na yo. Nayebi te soki nga nakoloba nyonso nini na part na yo. Nga nalobaka je t'aime, I love you. Na tina nini? Mobutu akimaka mboka likolo ya motema bien reconnaissant longo nde topesa Lumumba mboka nini president loba ministre aboyi sango me mpona nini bayindo babungisa bonzambe na bango na tina nini Seseko Mobutu akimaka mboka likolo ya motema bien reconnaissant longo nde topesa Lumumba. Eh, bang bang. Ah! Maluvanga na hotel nani ya moyo nayebisaki yo charge oyo kongo te nga nabetaka na nga lobi nini oyebisi nga lobi mpo na peti oyo yebisaka nga nabetaka na troisième niveau ah. ayebaka ke charge oyo kongo te tika bilobela yango 3 points Moi, mon chéri, moi, bisous. Nazwa na ngai bise. Bise nazwa na ngai. Mais ya uti awa, ya uti awa. Petit alie nga 3 points. Na biso lobo yoki te. Olika na tomboka po yo longwa. Na ndima na ngai. Yo longwa. Na ndima na ngai makambo mais sala ngata na place na ngai te wala. Uti awa. Yo longwa. Longwa na osala mabe. Yo osala mabe. Karis, kende. Kende tomoki. Ozaki nango posa tosali yanga na yo deja. Oyo tozaki nango posa esili yo kende tour na ye. Limwa. Limwa. Limwa na osala mabe. Yo osala mabe. Bogarde balesa bino. Poso nga na tomoki ezala ye ezali moto akoka nga ozala te. Oyo azaka mobali na kati ya bino tiaka vous. Yo tiaka uso oza mpe mobali ya tembe. Eh kasi longwa. Kende. Kende kasi. Na ndenge bien na ndima na nga deja. Oyebi bien ke ozalaka na mbanda. Garde silence. Sala yango ata na semblant. Semblant te? Kende kasi. Yo omoni yo moni yo nga na bare tokutana oyo balobaka te bebe ya wuti awa bise nazwaka na ngai awa te tosala boye sikoyo yo tuutini awa tozonga na kiti awa tozonga eti na ngai olie 3 points Ezo 9 points na leo omoni tokota ti lobi ti lobi okopusana te ba sécurité bazalaka awa tour neti esilaki yo omoni bango omoni bango ok okuti beko ah mama ye oyo mwasi oyo hipopotamo Yo, yo, nayesaki yo nini nga apolaka te. Yo, ata obwaki soyi eloko te. Omoni yo? Tilobi nane tilobi. Monde ya boye tilobi. Kobenga nga masano te. Kobenga nga masano te. So omoni. Awuti deja na moto mosusu bo ndimo kende kaka. Masa. Nga bokuta nga. Bokuta nga. Bokuta nga. Yaya ata mwa whisky ezala te. Ya nini? Whisky omela ti. Eh, eza te. Malufa, mamu nyonso naoloba nozoyoka te. Whisky esali nini? Nayoki bino makambo bolobi na ba papa na mobali. Whisky esali nini? Soboso ya tono nganda noa kote ezala wapi? Po nga nazala so na mutu na tongo kuna ebeta tape moko. Shh. Oh, Maluvanga. Boni bozokisa famille soni maluvanga. Biloko wana na ndako te. Ndako nini oyo omela cigarette na whisky oyo ozosenga tosolola tokela na deki. Makambo. Malu, kovanda wana. Très bien habillé. Merci. Moi, que moi, ça va, je suis bien. Moyen te, c'est que ben merci. Tant que la taille na pesi na merci. Pour moi, nda malamu. Eh, oza vraiment maman ya likambo. Eza kaka mpo na leki na biso Maluvanga. Nakoki kobima te sans que koyebisa ye ndenge nini mibeko ya ndako oyo ezalaka. Omoni tomesana deux personnes, lelo tokomi trois. Donc cela veut dire soki tozalaki na A, il faut tomeka kobakisa B, C, D. Omoni? Bon, Maluvanga, nayebi ke yo na yaya na yo si bosololi. Omoni mboka na mboka ezalaka mibeko na yango. Ngai mpe na ndaku na ngai etambolaka kaka na mibeko na yango. Bato ebele na Bible oyo ba landa mibeko na Nzambe te nionso bakenda na liwa. Et puis soki okeni mosika Nzambe azo loba mutu nionso oyo akolanda ye te aza moto ya kokufa. Maluvanga, eloko nga nakoyebisa yo oyeba eza nini? Nga na ndaku na ngai nakotikalaka en aucun jamais komona yo oyela nga 21 heures awa. Beng beng. Mboka nini? President loba ministre aboyi sango mais pona nini? Bayindo babungisa bonzambe na bango na tina nini? Seseko Mobutu akimaka mboka lipona na motema bien reconnaissant longo te topesa Lumumba mboka nini? President loba ministre aboyi sango mais pona nini? Bayindo babungisa bonzambe na bango na tina nini? Seseko Mobutu akimaka mboka lipona na motema bien reconnaissant longo te topesa Lumumba RDC loka makasi mpe tunangula bola na beto meyimba na ninga bola lokumu ya Congo na beto le pays ne marche pas peuple congolais tobeleli ya kukuna poisson koyebana na ye kopesa nde toli ça m'adresse le cœur devant notre pays n'est pas évolué Je garde espoir qu'un jour la souffrance de Congo va diminuer. Mais ça là est mais comment veux-tu que le pays soit émergent? Ben, je n'ai belé.